Tozali na croisement des avenues India na Ethiopie na commune ya Kasavubu. Pe mama oyo bomoni azali ko tontu mukaboye na kolela. Azo regrette makambu ya soni makambu ya pasi oyo wapi mobali na ye azali. Selon ba information tozwi sur place ayaka na libala na 3 enfants. Ne lelo mobali na ye a violé moko na bango na Asia 9 ans bande koko kamwa na pasi pe mawa. So ki pe envoûtement kimpi tope amela ki bimela mela to yebite. Tala kutu nenge ba memi mwana po azo kokali susu kotambola te. Dika mo deza do ileke li biso makasi. Grand fwa ineso do yebi e biso ni oso. Do yebi pe mwasine, do yebi pe bana. Mwasine ayana mwana e moka utene e libala. To kamwe lewa meni masangana e bele ba tirbo. To yo kana tonga o a viole mwana e ba seda ba e ba kangi. Pe dana zapo. Batata basala ka misala wana. Baza mite mama be baza bandoki. Bandoki. Toka kende bulu. Ba papa wana boli musaka bango. Eza biente. Ba kako nanga mzuzi makiese. Kona ngala monike. Papa na aji. Joana, bon, problème à ça, en tout cas, et sa dignité. On a la monnaie qui est fa qu'elle n'est à qu'elle n'est qu'à ça. C'est ça, il n'y a que ça. En tout cas,